Tokutani bisona bino pona manaka na bino ya magazine Top 7 bandi kubalandi bino bay bonso bonzimi pe bozili bako ya kolanda biso po ya mokolo yenga lilo totonzi mi botonzi na libako ya bopesi biso po te to solo la pona mbi matali politiki po ya mokolo ya lilo lokola momesano Top 7 koyambaka pona bino moko ya bay politiki na yende toko manyulaka tope toko limbolelaka bino na bozindo nyonso oyo etambwisaki biso poso mobimba bongo pona poso ye mobimba tokolobia mingi mpenza bokutani ya mokambi ya kala Joseph Kabila elongo na bayelingomba FCC ndenge ekomi lelo regroupement politique tokolobela pe makambo etali boponomi ya premier ministre lelo lokola boyebi ete ekokisi sanza moko oto mokambi ya ekolo alapaka ndai tokolobela po ya mbala ya yambo na nsima ya Kondo Kasavubu mokambi ya ekolo azongisa mbongo $163,000 na libenga ya leta tokolobela pe botamboli ya mwana mboka Martin Fayulu oyo aza kosenga se bosolo ya maponomi kino lelo tokolobela pe lisusu mambi matali bofungoli ya maison Schengen esalaki 13 mois uta yango ekangama tobasanza 13 pe tokosukisa na basanction oyo bakambi ya seni mokambi ya kala Assemblée nationale obeminaku pe mokambi ya cour constitutionnelle basili kozwa kouta na bikolo ya Amerika na boye bomomesano nazali ngai mokote longo na moyi politiki na boye nde napesi mbote mwana mboka chambre de mayo. Mbote mama Miriam. Na konoli yetu zali moponomi otiko ponama awa na maponomi ya le 30 décembre lukola mokeli mibeko et puis zali secrétaire général ya UNC ya Vital Kamerhe puis zali cadre ya cap pour le changement. C'est bon. Boni yo. Baza malamu. Boni lingomba politique tolo ba lingomba munene cash oyo lelo bozwi bokonzi na maboko na bino. Cash zai malamu. Na sima ya président Tshisekedi, président de la République, Nabiso, Asimapé, il y a Vital Kamerhe, Bambalo, Basala, il y a ticket gagnant, où le peuple a Ndimi, puis à Tomboli. Lélo, le peuple a Ndimi, puis à Tomboli, Kassitomoni, Mokolo Yenga Eliki, Mokambi Ekolo Yakala, akutanaki mukolo ya poso moleki mukambi ekolo ka Joseph Kabila akutanaki na bayi politiki na ye basinye balobi te bango akotika la loyal donc bakotale la se mukambi na bango Joseph Kabila et puis basinye le acte d'engagement lelo FCC zali susu lingumba po ya koele la maponomite komi lingumba munene ya politiki ya ekolo na biso eza kubangisa bino te cash te bangisa biso pona nini FCC zala kana yango te basi basalaka yango même avant tokenda ba election yo ke FCC kaka mokola poso eleki ezalaka na yango e bank sabzote mais pourquoi ma regroupement politique ezayi droit na bango ebi ke tozana mboko yo tozana mboka ya démocratie moto na moto akosala eloko ya lingi kaka otosa mobeko soko buki mbe kote o salo ya lingi bandeko wana ba monite bango basangani kati na FCC ezai droit na bango toko pengo na bango te bino bayi cash boza ko banza pete ke lelo INC na UDPS bosala pe regroupement politique pona ko tombola makasi na bino parce que soto bito tia UDPS kote INC kote eza penza makasi te lokola yo tomona na FCC bon omoni cash to bimi saka kombo ana ya cash paye bana kana moto yonso tout lokola président Félix Tshisekedi ya UDPS na président Vital Kamerhe ya UNC basaganaki bakendaki na ba election na kombo ya cash election présidentielle du moins alors nangamo mususu ba ndeko bakendaki na election na ba kombo ebele ba kombo akope ba bomba ka mutu moko amonaka yango azaite ba ba bebebe to eko kaka mukolo ba proclamer election moni FCC zalaki me ba tia ki yango pembeni mutu moko atanga ki yango na lera ba election te ba mingi pe kutu ba oka ki yango soni yango epesa ipe ba poko se pa na bango ti mutu na bango pe ayaki kokoya na ba election presidentielle biso bomba ko ya biso te cash leloyo lokola ba leki ba ba bbb ba ccc
bana ba l'équipe no mayele te ba lelo te je crois que na politique pendege mi beko na biso sengeli et sengeli baye babino bozaye banani mona moto a sengeli kolakisa bilembo na même na seni songo za pesa ba dossier il faut pesa ba logo moni alors moto yo azo bomba biloko na ye azako mi laksande gazalite azay moto azana soni azay ko se reprocher ba makambu ye moko et loko boke peksa ki te ba bi mate na ba a na ba bebebe ba se ezala ki te mais ka cela ne tienne za ba stratégie na bango libre pour na bango mais zo bang sa moto moko te toko ko lo ba ye que acte bango ba sali wana et surtout ki sibino te ondre bino bozay ki di ba bango ba ba lekeli bino te. Non, maman, je crois que à la guerre, le droit de la guerre, le droit de la guerre, il faut communiquer les armes. Même si on a un avocat dans le prétoire, si on a un samba makambu, on a une communication, il y a une conclusion, il y a une pièce. Il faut combattre la loyale, de loyauté. Alors, politique, il faut écola. Il faut moto on se taille batte moto azoya na lolenge boye comme on est boye azali boye et to yebi ke ba bomba ki ropo ba yebi te bilan na bango ezala négatif na bilan wana moye peuple pour na bango les ezala ki te yango na ba mi bomba ki na ba bomba ki mama siko ba bimisi manzaka siko neti bino boye FCC commune ngoma politique donc bino boza minoritaire na parlement boko sala ndenge nini na minorité on a oti na opposition oye bindenge nini koza la minoritaire na parlement et ça la ramo koko so pour la kotambusa mbula matare toko sala ndenge nini na ndenge nini mama parce que lelo configuration et assemblée nationale ezali na ndenge ke toye batuna bato na ba voix na bango même biso zo benga cash. Il dépense à la voix naïe, ma député naïe. Il ne sait pas à nos yaïe. Certainement que tous alli et sikamoko. Na ba bébé bébé, na ba CCC, bango pe balbi, basa les sikamoko, balor, bango ba osa la majoritaire, so que zaï solo bongo. Et puis maman, namboko yo, ba expérience zaï mingi, to ebi makambu, e belé namboko. Tout récemment, kakawa, namikolo, et witiko leka, maman, omoni, ba accord mususu ba signe ba faire signer ba tumusu na ba Genève ba acte d'engagement wana to yango toni ko yeba lelo mwana mboka chambo na mayo lelo penza kashi za na bosomi to pe boza penza ko sala musala na ndenge bino bolingi bo sala ou bien ezala makamu ko ezo pekisa bino bo sala o boza na ngoposate mama nazala ikoloba ke dernier moni ba to ba signer ça ki bango ba engagement na ba Genève kuna. Mais au moment que bato ba se ba engagement ba onde ba doit du pouvoir ko signer na politique eza lo comme susu me ko to sa yango ti suka eza peli ka mususu parce que na politique toza ko sale la peuple intérêt à peuple nde liboso eza intérêt ya batuté donc cache le ko ko kena ko zo ape ba député ya FCC katsangamu na bango po lobi ko signer to zo te ezali volonté a mutuna mutu. Mutu tsoki yemo ka lobike ngai na tikoyo na keinga mboboye donc a signature en tout cas ngite ezana ngo garantie penzate bon nous pouvons croire sur parole mais totala à l'épreuve du temps totala parce que au badaki mission au lobby batikali fidèle non fidélité na politique ezali vis-à-vis ya peuple ya mututé. Fidélité au président fondateur et si la kala mais bango ba signer yango ba signer mama toko talat ba signer donc na yo moniki ba kotosa yango te na ebite na za nzambete na bikaka totala moni na bikaka totale zay malamu bino peta nini yango ezo zangisa lelo mokambi ya ekolo Félix Antoine ti lelo ti bato ya FCC bango na basali lingoma politique informateur aponama kikate nini yango ewumisi makambo ti lelo bon nga naza pe président de la république te mais yo moko olobi ke nini yango ozotuna nini yango omonaki président de la république ya sika na président de la république oyo azalaki bakutanaki
ezali pona kuluka nzela ndege ya kotambola engebene na mibeko ya mboka la constitution schéma nyonso tout faisa la conforme na constitution alors bakutanaki basololaki au sommet parce que oyo mukonzi ya cash nande kona Vital Kamerhe wa zaidi directeur ya cabinet na oyo mukonzi ya FCC mukonzi mboka za mukonzi ya cash yenande kona Kamerhe oyo mukonzi ya ozobenga FCC oba yo kaki soni mikolele ki esekuli susu na mukasi libre e bayokani basololi ese bayokani nan basilicite bango bakie ko signer total lelo pe informateur musa na ezali susu te po FCC ndeza na na majorité bolanda ko bemina ko lobi ete bango ba kubimisa automatiquement premier ministre bon soka bimisi automatiquement a ko signer yo ben mina ko ko signer ordonnance a ko pesa yango mo kambia ko imposer il faut à la conforme na constitution yango na lobi na yo président Kabila na président Tshisekedi bakutanaki basololi certainement que bakokutana ba aussi sa masolo na bango et trozoa suite la majorité parlementaire dont parle la constitution ezali soki to wuti la constitution lobi parti au Jésus majoritaire topé regroupement politique au Jésus majorité présidentielle yo maman ndeke seni a bimisa ki ba résultat ba élection au moni parti moko oyo ezwa ki majorité ça veut dire 250 députés plus 1 ou bien regroupement politique moko ezwi 250 le députés plus 1 mais le FCC le comme regroupement politique est dans la 325 députés yoka constitution lobby parti moko to regroupement moko oyezwi na ba résultat seni a bimisa ki parti ni nezwa ki majorité regroupement politique ni nezwa ki majorité baye ko sala FCC ndego lobby wana na majorité za koloba lobby lobby atako bakera ki ngakati do bino ozo bozo reconnaître en hauteur il non ça ngai na reconnaître ou na reconnaître te c'est pas mon problème il faut informateur nde aya ko monake c'est vrai bande koyo ni ni boko pour informateur même makamba ko umela ndenge bazo sauter les bino poste bozo umela kaka tango ni boko pour informateur bino cash mama papa na lobby na yo politique ezali kosolola ezali koyokana le président Tshisekedi est de très bonne foi alingi ko abuser na pouvoir na été abengi président Kabila bayokani tokutana bakutani na coalition bosali makambo basolola ki ngana yoto ebite alors si mana masolola bango est-ce que silaki est-ce que nane silite to moni président Kabila a sanksi bato oyo yaye libre na bango mais parti mokote to regroupement mokote azui majorité na simana election ezo senga kosangana lokola bango basangani wana so bosangani il faut ba constater yango ke bato basangani ya solo et si ka nécessité informateur ezali mais ngala zali président républicain si ça ne dépendait que de moi étape ya informateur moya ko sauté yango ezaité d'ailleurs bato wana ba ndeko na biso ya FCC ba faciliter tâche informateur parce que akoya ko mona ke bango basi bakutani bango basi basali et regroupement wana kobosanaka eloko moko te mama na makambo na osala ba ino politique za masolo président Kabila asala ki interview na Jeune Afrique batuna ke mutuna e kozala cohabitation to coalition président Kabila alobaki pona ye e kozala coalition biso bito bandi pombo ke kenda liboso esengeli kosala esengeli coalition lelo yo coalition to boni ke bango babi bango bakoto saka Joseph Kabila na invité so bakoto saka Félix Tshisekedi Joseph Kabila azamo kondi ya regroupement na bango Tshisekedi azali président de la République constitution et tout ni na moto yo surtout atosa président de la République lokola lobby Kabila azali président de la République to tosa ki lelo pe Tshisekedi azali
Je président de la République, bande de FCC, baboy koto ça a été. Balubi pété que to, pour tous les fidèles na Joseph Kabila, trozanga koto ça président Tshisekedi, balubi bo été. Basengeli koto ça, pour koto si président est au coin de mi beko, on déco jambo na mato koto na makamami bal tout le bénin non, makamutali, mbula matari, yoko sale maboni. Banani bakoyo kozana kati parce que tozo yoka ngambo FCC bobena nezali bino pe na cash fubo sala i de pe CP sa liste i on CP sa liste na bango et puis ba topi ba utaki pe bikolo ba paya il faut ba kota société civile et ko sala manan ndenge nini mbula mata e ozana munene ngo ya ndenge nini tokozwa ka ba mbula mata ya mineno bie bokoluka nono boti ngo ya mukepo bokasi atana muke mbuke kende liboso bon mama yambo ngala bazi ke dans to commune sika wanate to komina no arate wane zaï mosala ya premier ministre ezali ya mbonano informateur abima constaté majorité akobima tango nini mais na ebisio masolo ezali mama toza na politique masolo ezali batuyo so ba monaki président Kabila na président wana tusito leki pona ba gouvernement est-ce que ba si ça kite peut-être ba okuta ne susu mais akoya il faut que ça là du solide soyez basé premier ministre mta formaka gouvernement yende akota la ndeke ni na osala gouvernement na banani ba ozana kati nam to comme na niveau anate comme na niveau anate to moni pe mwana mboka Félix Tshisekedi mokambi ekolo azongi simbongo na libenga l'état ça $63,000 tango okaki yango esala ki penza boni esengo mingi esala ngai sai mingi po banda to zuyen indépendance président Salaki Angoli Bosozaka Kasavubu. Na Nzebi Nangaye. Président Kasavubu Salaki Ango. Utaki mission na bani na Ghana. Aye, mbogo tchekalaki adzongisi na libenga ya leta. Président Tshisekedi Lokola. Alandi exemple na. Na bandi biso banso tu. To sengeli kolanda. Exemple oyo wana. Exemple o bazolo bambongo ngwe bimaki nanu motango boni to ebite ezonga ki motango boni population ebite eyo kikaka 163,000 ebimaki tango bon tango boni mama mokonzi amboka atape yo n'importe ki atanga i député boso ke monsieur bapesa ka mbongo te bapesa ka parce to ki ka monta ezongi mais mama oboyi fallait donc fallait zong sa te yo le kobeta maboko bandisu tuna mtule bele boy tena tuli mpo ya ngonezo tuna mangana ko tuna mutuno ba imboka bazo ko mituna ina yeba ba imboka bali ngiko yeba ngana ebite ba document eza na banque centrale banque centrale mutafuta ka bato soki motaligi ko yeba akene na banque centrale la tuna au moins to moni geste oyo eza la kali susu te to bosa na ngokutu atuka na komisi president Félix Tshisekedi na pese longonya mingi et je crois que biso banso na simana e photo land exemple wana c'est une nouvelle gestion de la république makambu échangé wala yoko kolobanini soki yo okeyi mission na ba frais de représentation monsieur Sili avant ozongi si mbongo te ba kangayo. Ce président de la République, il y a déjà sali bogo. Yo mutu mususu. Boni bono ko sala boite. Ndeko jambo de mayo, tolobela pe likita ya bokengwe salemaki na mokambi ya ekolo pona ko silisana no kikulu na awa na Kinshasa pe insécurité to bozang bokeng na e monyele ekolo ya RDC to pe na est. Mikano na nyoso ezwami. Parce que depuis mokozi ya mboka ye azope sakaka ba de ba ba projection ne va bana le pote na ko sala bona ko sala bona ko sala bo ndenge plan wana d'action e salimina ba kambia mambi matari bo kenge e ko RDC bo banzi ke to ko lobele sukulu na te puis na est ba ko mali susu te mama ce qui balobi ba ko bo mesusu mutute mboka nyoso na mokilo yo makambo a bongo ezalaka mais e pa na biso eleki nde ampleur et le qui m'a cassé et le retour ça que bunda na yango wa et si là faute na bi pour na bino faute ezana na bakambia kala ou bien ezaka ka parce que eza et le comment vous voyez comme mais ali bilan na bango peuple azali na droit ya kutuna mutuna sur bilan ya mutuna mutu moni zai bilan na bango ce que le président Tshisekedi a lobby asili sa yango za osala makasi pour na kosili sa yango. Tout à la, tout à ma boko, tout sungaye. Kimia, écoute la kat na mboka. Mama,
tozala kia wa okolongwa Kinshasa ke gomo ke beni butembo koti zamba yo lingi oze pano ozana kimia ifo ezonga bongo nous avons vécu ça omoni alors eye kukomate depuis afdele yaki na mboka na biso mandoki eza kosila kolela te lelo tozipe mokondi ya sika président Kabila salako ya kokai kosala mais tondi mate simba kite alors tozipe mokondi ya sika espero que ya kosilisa po asili sa aussi sangoye mokote elongo na biso banso na bino banso elongo na mapinga na biso de ko jambo de mayo maison Schengen après sans azum na misato uta yango kangema e fungwami ezali ba effort ya mokambi ekola sika ou bien ezapo tango ko kipo ete makamona yo sote kwa kosila bon mokonja sika aye na vision pe ya sika aye ko bana makambu Yasika. Oyebi Schengen tage kangamaki ezalaki makambu yao nous sommes souverains. Oto balie ko kamutu alo balikab. Tozana mokilo yo ezala likambu mokote osala ngona mboka na yo kaka yo moko sans que batu ba commenter, sans que batu ba loba. So eza malamu ba kobeto lo maboko. So eza mabe ba kololo yo. Alors, lelo président ya République asikaye akuti maison Schengen ya kangama. Mama, ngala salaka question orale avec débat na ministre Cheu Kitundu pour la likambwana mais webika ka majorité wana et comme yo eza bosala ngona commission nana souffrir na makamba Schengen. Eza e peuple, eza ba kondite. Eza e peuple parce que bamsuba ke dara espace Schengen pour na makamba classe, ba recherche, bamsuba ke dara pour na maladie, ba réseau ebelé. Mais tala 13 mois mobimba. Donc ils allaient pour na lolendo ou bien lolendo maman na ambulamatako eleki. Na lobi ils allaient pour na lolendo ko boya ko yoka baninga. Ils allaient pour na lolendo. Soki bino bozo tamsa makamu na bino malamu te poni ni batbalo bate. Poni ni batbalo bate. E yaki pona nini? Parce que Belgique a kataki aide na yena na coopération na ye a kataki yango awa Bosiliki eye kokoma na makambo ya Schengen soko sale évaluation malamu mama ya likambwana obona ke biso bato to subir perte makasi ba peuple congolais ba souffrir koleka na makambo oyo wana alors président Sikaye alobi non d'abord intérêt ya peuple lokola ndenge na IDPS ba baka le peuple d'abord alongoli ba makambwana ba considération ba o souveraineté o nini lingolo ba te soki bas critiquer aux ailes sous souveraineté aux ailes souveraines le peuple a bêti ma boko parce que non seulement maison Schengen ne fongwami mais to améliorer to kani ba condition améliorer kozanga ko kotel misabato ko yesabato mbala na mbala il faut pe bandeko ba respecter peuple congolais bangope bandimi les peuples SN kozanga 7 jours sur 7 mais maman Pepo wana tango yaka. Tuzo zwambongo RVA. Azao kota misolo. Na kesi na itanga zo yamba. Ba pepo ezali kokoya. Tuzo luka mbongo tepo tusala misala. Na mboko yu. Ezali malamu. Ezali malamu. Ngala zai parmi batu mabeteli. Preza Tshisekedi maboko. Una makambeteli bufungo na mianda kwa ya Schengen. Na beteli maboko. Ndiko jambu ndwe mayo. Uza kumuna muninga na bino. Oyo bobunda ki etumba na opposition Marte Fayulu aza kotambola pona kosinga bosolo ya maponomi tango za komona ebongo ozomona aza na raison to aza na raison te ya ko luka bosembo ya maponomi mama soki ndekonanga yo lobi mala ndekonanga effectivement ndekonanga yo Marte Fayulu ayeba ki bongo fala ke na justice motomo ko atinda ki ete akene na cour consulaire na 2011 tango ba proclamé président Joseph Kabila comme élu président Vital Kamerhe akene na cour consulaire la cour suprême de justice faisant office à cour consulaire président Etienne Tshisekedi alobi ngala okene na ba cour na teza na tina teza mama kamuli ya Kabila wana ngala okenda te omoni ye aboyi kwenda Martin a croyé que boya ko kené na cour constitutionnelle mais yé andimi a ken na cour constitutionnelle dans une démocratie ce qui court est kati batosaka
Bah, attends, ce qui est le bibo solo te. Bah, cost, bah, kitaka. Soko za la possibilité à m'appel au sali. Pour na yé, le bibo te. Pour wana mde le kata et kata malam te. Pour yende mta soki ma pose. Ezali kour na biso. Et katibongo. D'ailleurs, maman, na kouy kolobana yo, loko l'avocat. Kour a motivaka a re wana nandege ya kitoko. Na bete la kour ma boko. Parce que, ezali na ba raison pour na kour. Aloba a requête on a irrecevable mais recour andimi affaire moko mutokoti ba requête mi ba len affaire moko cour azala y très souple alobi requête moko irrecevable mususu recevable a rencontre ki ba argument na bango moko na moko un arrêt suffisamment motivé ce qui na démocratie cour akati les démocrates s'inclinent ni nokoy biselo na Martin Fayulu. Je pense que Martin Fayulu a une obsession personnelle. Il a qui vote, a qui a été en train de se faire, mais il a été en train de se faire. Il a été en train de se faire en opposition. Même si il a été en train de se faire, il a été allié. Où ça l'alliance? Cash et la mouka allié. Par exemple. Nous aussi en Martin Fayulu. Hein? Nous avons lié pensa quoi que ça l'ango. Ben, ils ont les comme orgueil personnel té. T'es pas naïe, ils ont le lèvre. T'es un des yeux à l'oba été. Yenda longa qui m'a pronomé. Maman, motoyo surtout à l'oba kakabongo. Où y a que des élections. Tous akuna n'aba contentieux électoraux n'aba députés nationaux. Ils ont les camicolo y na cour constitutionnelle. Maman, au comment na mutoyé a sali requête naé, ngara laksa ba voix go yozwaki ezaté. Zaka kabongo maman, problème ezali mboka ekenda liboso biso to lukaki alternance na mboka. Et alternance yango ezwa dofin ya Kabila te ezwa mutu opposition. Et salami pe bongo. Est-ce que le Joseph Kabila azako tike la mwana mboka Félix Tshisekedi a salamu sala naé? Lokola mokambia ekolo na boso minyos Joseph Kabila yete mtaotika Tshisekedi asala musane lokoda lokola mukoda mboka ezai constitution Tshisekedi kotamusa mboka selon la constitution. Joseph Kabila aza un acteur politique aza na famille politique naye aza pe sénateur à vie ezai yete ye alobaka kutu na interview na moko na landaka lobi. Tu sais que dans la présent avec toutes ses responsabilités, n'a pas pouvoir. Donc ça ne dépend pas de Joseph Kabila, ça dépend de la constitution. Tu sais que dit, c'est un politique achevé. Tout ça, la démocratie, il doit consulter, il doit écouter. Yango azo sala, azo kenana yango. Même dans Mikolo, Mikiliamine, dans la France, la Belgique, pouvoir consulter l'opposition. Bacteur politique bakutanaka yangonga na sepela ki mingi mukona monaki ye présent Tshisekedi Félix na présent ya kala Kabila bakutanaka c'est très bien o monite ke mboka e komi pe na mwa étape mususu nde comme chapeau mayo pona tokanga na no chapitre ya la muka poto to koti na makambo poto so to su ki sana itali ba sanction to koyi koyi ba lelo est-ce que ba démarche ya Martin Fayulu ne ko botambuma anga na yebite foto na ye namoni lokola le réseau le kapamba Alex Aler namoni pe bande komingi bazalaki kuna ba lobby et avec raison à juste titre que la muke zalaki plateforme électorale ba élection Siri c'est terminé bango bazongi na ba plateforme politique donc je bisaye akata ba tourner wana zo sala et ko botambuma nini okati pe de ko botambuma nini Union africaine botimbuma nini ba recours na ya sali na ba so commission africaine des droits de l'homme et botimbuma nini do azo lek satan ngala moni bongo az se calmer de quoi se calmer bon o moni batumusu pe vive batumusu y vive de l'opposition et ça la bango ke azaka ka na top de l'information quelque les lozolo babon pour la Martin Fayulu kaka pour ko sali sans amoko na amoko batumusu pe neti Martin Fayulu na ebita si c'est son cas. Ça peut être sur son cas, mais qui se calme, maman. Donc, vous avez vibré dans cette opposition. Aya, Nabaninga, Togo, ça la coalition,
tutamboli tokei liboso avant que batunyoso babima na masua atikala yemoko na masua kozala bien te azan de konabiso Martin Fayulu bundi bitumba awa mutakoya garangwa zaite atamboli ameli gaz elongo na engayo mutakoya ngana ki babenga na soldat du peuple mutakoya ngana yangote mende Alexate parce qu'à un moment donné au mon appel moto qui peut sauter silica bongo de ko Jean Bonomayo to lobela sangoyo ya poso ye po ya sukusuki sa makambo itali ba sanction lelo yo États-Unis ba pesi ba sanction et que ezala ndiko nanga biro na ye pe mokambi ya ko concessionnel longo na nanga kaka na jwana ye na jwana ye na conseiller moko ya conseiller moko ya e wana bi nanga na batumi balese batumi sato tozui mokambi ya kala enda ko bakirimbe ko be minaku tozui pe mokambi ya cour constitutionnel makoyo ko kota États-Unis te et puis ezala bango ezala mabota na bango et puis bakangi bozui na bango pona nini bango ba fundi bango te basaleli fraude pe bubuki makambo etali makoki ya moto tango boyo kaki yango e bangi sibino te pote bangonde batu bataki penza na masolo ya maponomi o emisi le Felix Tshisekedi mokambi ya ekolo e bangi sinango bisote e bangi sibisote États-Unis c'est un état souverain ba kati na ndege na bango ba peksi bango ko vivre na RDCT ba peksi bango pe ko kende na bamboka musute sauf na États-Unis d'Amérique mboka na bango il faut pesa biso pe mayele to komi na tango yo ndeke demokrasi na biso zokende etunite to tiape mo abosolo mingi zotuna bongo to tiape mo abosolo mingi po to evite ba makambo motindo wana bosolo na niveau nini donc pour na yo na ngambo a seni pe ku concessionnaire bosolo ezalaki penza te bon na ebite mais toti akana souhaité ngai naza ko condamner mutu tel mutu tel mutu tel te je ne juge pas na ligue ka koloba en des termes généraux toti amwa bosolo na biloko makambo tozai ko sala toti kaka makambo ya ko bendaka basinga pona kote na biso mais ataku bongo et que ba lobby ba pesi bango sanction mais ba reconnaître bokonzi ya Félix Tshisekedi ezate ke balobi makambo mbale bino bo sanctionner pona makambo etali démocratie pe élection nga mususu bondimi mokonzi yango o batona babimisi élection ezala ka présidentielle te hein élection ezala pe législative nationale pe provinciale élection ezala ki mingi alors nga na ebite na okota na dossier na mingi te po nazo maîtriser ba donner bango bazana yango te bazana ba done yanga na lobi to sale la kabosolo po to evite ba makamba bongo e comme la biso kobona même moi si mama zfanne na ndaku azo lambe la obiloko ayoko koya na sanction alors ka sale loko ta ebe loko te bana moni bible lo bate mabe na bino e ko futa ma même tina ba generation ko ya yango na lobi to sale la bosolo po na ko evite ba makambo motindo wana mokili c'est un tout ko kantate ka wanga na za gang eloko boko sala melanga za gang kasi bangonde ba sali mapono milelo ndiko sha boda mona ngi opesa nga penza ya na busolo tango bino cash wanda osala campagne boye ba ki penza ki bino ne boleka oui po ite bino nyo so bane ko ba modele zo sala ma ezande ko shadak muta est-ce bo milenge po ba so ba ndiye bo milenge la kite po na bozo kumba wana ya kozala na muto ya ko vérité to so lo bana to pesa na vérité ngala lo bato lo bana bosolo shadar so ko tali malamo bande ko ne mo ba yanga na ki so ko tali ba bilembo ya batno position lo ko langa na mwamba o ko bone longa Tshisekedi na ba pano na ngai za la clair shadari batte pelé yanga mo ne balinga même ko tanga comme na été ba wanga na kié ya ronde pesa ki bino assurance ke bino ne bozoa mais maman tala nanu UDPS ba Congo e votaka UDPS uta papa Étienne Kinshasa
votakayi de pes. Donc to kangé ke Kasai, bo kende ki po eba ki ke bo bolonga et puis bo bongama ki pona bozala lelo na esika bozala. Bozala ki ba parti a mikete tant to ke na Genève to monike makambo salama ke zala ki malamute to tuti to to bi biso bi balé. To ke ne peto bolonga. To longa to ke peto longa. Ndeko ja bone mayo po ya kosuki sa na monyo landa ki mvula oyo ebeti na yingu makinsa sa lisusu bato ba kufi banzela e bebi. Nini peza politique ni bino cash bokotia po ke so mbule beti lelo yo. To reconnaître même si ezala partout na monde mais ezala ka habituellement te ba mesure ni po na kotonga banzela ba ndenga kotonga mapango po na kokima makama. Oui. Maman, l'État est koufi kalamingi. L'État est koufi kalamingi. Et komi moutou, a rosala oyoye alingi. L'État pa rotala na miso, a rosa eloko mogote. Parfois même, ba kondio yo baza ko incarne l'État, baza ko sala ba makambu oye logo mamite. Bazo be bazalaki. Okomona. Bazalaki ko sa, po bazali soute. Le gouvernement n'a pas été présenté des missions, il y a des gens surtout au Bazala, qui sont dans notre maman. Ah oui, oui. Et bien, alors, au Kumona, ici, au Balobi, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un élevé de étage. Il y a un peu de drainé, il y a un peu de même, il caniveau, où il y a atia kaba matériaux de construction naye batumbulay mais l'état biso to kozong sa l'état likambo ya liboso mama ezali kozong sa l'état. La force doit demeurer à la loi et la loi doit être la même pour tout le monde. Ce qui boyete to kobana koye bakaka ba makamoti ndo boy ba moto akozana mbongo koleka l'état. Alors tant que tu as un peu de temps, tu calamité et tu as un kakaka. Mbula tu as un peu de temps, tu as un peu de temps, tu as un peu makasi. Mais tu as une disposition malamo. Tu as un peu de temps, tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Tu as un peu de chinois tu as un peu de na Congo Brazzaville awa ba chinois pe batu batongi mingi na ba Tanzanie ba chinois batongi po batongi Kinshasa batongi malamu te chinois kosala makamu ndenge biso to tuni asala soki to lobi nzela oyo to lingi osala kona motindo boye po eumela 15 ans eza lokwa o basali ya chinois kosala bandela na biso eumela ka eza ndenge balobaka na ba kinwa balobaka wa banzela usage unique. Non, tout ce que ça la banzela usage unique. Pourquoi tout ça banzela usage unique? Parce que COP est qui? Commission est qui? Tout ce kambongo est bimi pour ça la banzela et ça la banzela. Tout ce que ma cambie ba COP et ça on peut s'abîmer passe. Au moment où les boulons et boucani kuna na route de Matadi. Au moment où couche ya banzela ça mouké. Au moment. Alors et bimi si c'est quel nyonso. Nasewana. Mais, tu exagères, te, il est vrai que les appels calamités naturelles et yé. Mais, biso peut être à disposition biso, en tant que bateau. On va continuer à faire sika. Par exemple, on va éviter. En tant que bateau, yo baza au service, il y a peuple. Le peuple d'abord. Comme il dépend sur le baga. Il faut, mbongo soke bimi pour avoir ton anzele zali, 100 dollars. Et puis ma 100 dollars pour Nzela, yo kamata 15 dollars pour ton Nzela, allez 85 pour Kaboli, tout ce qu'abino quoi. Tout ce qu'abino quoi, on découvre que demain il y a le Liban à Souka pour que ceux qui sa magazine top 7 y a mon collègue Ingalilo. Liloba nanga ya Souka zali d'abord, kolo loba qui ne bande l'émission, ngape na uti ko ponama, na profiter na pesa bande ko nanga iba na ya Mwamba, Mbotepe, merci mingi. Na pesa bango lisusu bana Congo mobimba merci pour na alternance oyo et salami na mboka oyo to zala na kata ba parti politique na biso de to zali pe na ba société civile ba organisation civile mais alors to zala bolingo ya mboka to sale la mboka to sale la mboka to tika course et freiner wana na enrichissement illicite mututu alingaza la immeuble
mututwa liya totika biloko wana totika biloko wana totonga ba université totonga ba usine na kata mboka oyo tala nde konangai Matata Ponyo ancien premier ministre asali université munene na kindu ndeko jambole mayo initiative ya bon pona kotombola mboka na Kongo soki zalaki ya kubandela nini to sengele kubandela poto koma na babo benda nyo to za kumona lelo te ngala mituna ka pona nini congolais soka za kosala na étranger baza ko kumisa ye aza kosala biloko ya minene ba savant ba professeur na ba université ba ingénieur tina naza ba congolais bazali mais soki komi na mpoka na ye e bongate pona nini eza problème il y a encadrement politique et ça culture ambiante où ils allent na katna mboka na biso beaucoup ils ont formé ba universitaire le col a dégé baza ko formé bana na biso lolo na ba université était presque à l'abandon, il manque de tout, laboratoire ils allaient bibliothèque ils allaient ba homme mbeto ils allaient mbeto ba baye kota na kata ba homme et ba toilette ba wese ezalité non arrêtons un peu tozong samboka na biso le kolona barai so imboka ezali le kolona barai te et comme le kola de vieux mungula lobaka mutu keza le kolo ya creek et ça ne va pas de koja bodo mayo na kundole ti ozali moko ya baponomi lokola mokili mibeko tope député national opona makina mwamba ozali pe secrétaire général ya UNC ya Vital Kamerhe ozali pe cadre na cash cap pour le changement totundi botundi na ndenge ondimaki koyanula na mbele ya magazine top 7 ya mokolo ya yenga ya lilo na top Congo FM. Merci mamanga pe na tondi yo mingi. Tandiko balandi awa ndeto sukisi linaka ya magazine top 7 ya mokolo ya yenga ya lilo na kondoli ete na yambaki Jean Baudet Mayo moko ba kilimbe kope secrétaire général ya UNC moko ya ba cadre ya cash na ende tolobela ki nyonso etambwisaki biso poso mobimba na nzela masini pe na nzela ya bilili na songa makina didi pintika boko bakolanda biso nde mokolo ya yenga ezali koya tokozala na moi politique mosusu botikala malamu.